Na nkombo ya Tata, ya Mwana, Tata Molimo. Merci mama, maloba eza epa na yo. Bien ebeto. Bien, toza na Nzambe na biso. Selemba oye. Oye. Selemba oye. Oye. Selemba oye. Oye, oye, oye. Volonté nouvelle toujours en avant. Nabaluka boye po ba mama oye. Oye, oye, oye. Soutien de l'église. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye. Oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye. Oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye. Oye, oye, oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani Molimo Santwe olinga olinga te coûte que coûte ye kaka ye kaka ye kaka e okombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Yambo bamama, topesi bino merci mingi. Tokanisaki kutu tokokuta bato te, tolobi eske tokokuta bamama na Selembao, kasi ya solo boza bilombe. Mpo na nini? Kala mingi te bowutaki Nkamba, bowumeli kuna. Me ntango totie date, tolobi ah, totala ya soki bakorépondre soki boni. Kasi ntango babandi kosala présence awa, Selembao ye moko 80, etuwisa na ke na 19, Ngafani akomaki na ba 12, veut dire boleki déjà ba 5 quelque. Selemba oye! Yango wana topesi bino merci mingi, tokumisi bino mingi na papa pasteur communal oyo azali empêché, ake na réunion na ville, mais atiki pamba te, atiki papa comptable areprésente yawa. Topesi bino merci mingi. Bamama mingi bakotuna: mama azotambola mpo na nini? Ebele ya bambula ye avanda na kiti wana, atambolaka te, lelo atelemi mpo na nini? Bolimbisa nga bamama, bongo ezalaka posa na ngai te. Posa na ngai ezalaka natambola, me biso makambo nyonso ifo ozwa nzela na mokonzi. Eza boye te, eh? Mokonzi soki alobi kende, okei. Soki alobi tikala, osa nini? Ye apesi nzela ya tournée oyo pamba te na mbula oyo ya 2015 toza na fête misato ya minene oyo ekosangana le 27 avril. Ye akomisi yango fête moko. Na 1915, papa Simon Kimbangu na mama Mwilu bakendeki na mission baptiste mpo bazwa libatisimu. Bakomi kuna, ntango babatize bango, balobi ifo basala mariage. Basalaka mariage même jour oyo bazwaka baptême. Mokolo yango mpe nde basalaka mariage, le 4 juillet 1915. Lelo na 2015 ekokisi 100 ans, centenaire ya mariage na bango. Bamama oye! Nani asepelisaka mwana mingi soki mwana alingi abala, surtout ya mwasi? Mama. Basani, banzungu, biloko nyonso, mama moto akosombela yo yango. Eza boye te, eh? Yango wana mama Mwilu akokisi centenaire na mariage na ye. Esengeli na mokolo wana mokili mpe ayeba histoire ya mama Mwilu. Eske abalaka, ezalaka ndenge nini? Mama Mwilu abalanaka na tata Simon Kimbangu officiellement, mariage religieux. Mokolo azwi baptême, mokolo mpe asali mariage na ye religieux. Yango wana akokisi 100 ans. Fête ya mibale, kobanda mama Mwilu atikaki biso na 1959, le 27 avril mama Mwilu atikaki biso. Bongo le 27 ya mbala oyo tokokokisa mibu 56, 56e anniversaire banda mama Mwilu atika biso. Yango wana fête na biso tofetaka mbula nyonso. Toye kobakisa lisusu, papa Diangenda Kuntima, mokonzi wa bule wa yambo ya lingomba na biso, amoni solo mama na bonzoto aza na biso te, kasi na molimo azalaka na biso. Mpo nabungisa misala ya mama Mwilu te, malamu nakela lisanga oyo ebandi osala misala ya mama Mwilu. Nde le 8 octobre 65, papa Diangenda asalaki lisanga ya bamama oyo tobengi Association des femmes kimbanguistes. Ekokisi mibu 50 lokola jubilé na biso na Association des femmes kimbanguistes. Bamama oye! Fête misato wana ya minene, papa mokonzi ya bule alobi ayoka lokito. Mokili eyeba ete na 2015 oyo bamama bakocelebre 3 fêtes: mariage, jubilé ya 50 ans ya création ya AFKI na 56e anniversaire ya liwa ya mama Mwilu. Bamama oye, ebeto bien, ebeto ye nde alakisaka biso nzela, mpo soki mama Mwilu te, lelo lingomba ezali te. Na 21 ntango bakangi mama Mwilu, soki ezalaki bamama mosusu aboyi na ye mobali, bakangi ye, nga mpe nakei na nga makambo mosusu, lingomba nde ezali ezali te. Veut dire soki totali malamu, mokonzi wa bule wa yambo na lingombo ezali nani? Mpo ayebisi papa Simon Kimbangu kutu nano akangami te, kaka soki balali na butu, ayoki papa azoloba, atuni papa: "Yo olobaka na nani?" "Nkolo nde azali kopesa nga mosala." Mais réponse ya mama Mwilu ezalaki nini? Mama Mwilu alobi: "Papa, kobanga te, ndima nga na kopesa yo maboko." Yango toyokaka slogan na biso, soutien de l'église. Lelo papa Simon aza na posa ben ekosombama bio, ekosombama te, ekopesama bien, ekopesama te. Biso tondimaki papa, tokosoutenir yo. Mama Mwilu andimi papa Simon Kimbangu, andimi mosala, mais alobi: "Yo moto okobeta ngonga na butu le 5 avril." Ayebisi elobi na ntongo le 6, "Yo moto okobeta ngonga." Mama Mwilu abetaki ngongo bi, abetaki te. Tala lelo mwasi, mwasi oyebani na mokili mobimba. Na kala mama maîtresse aya koteya bana, ye akozwa mayele wana wapi? Mama asukaki kaka kobala, kobota, bilanga, kotikala na ndako, tata ake mosala. Ezalaki boye te? Mais lelo na ntongo papa adémarrer voiture ne vrr, azokende, mama mpe adémarrer, aye asa nini oyo mpe atekaka, atelemi, asa nini, moto na moto na mosala na ye. Eza bongo te? Yango wana mpo na mama Mwilu lelo lingomba etelemi. Soki azalaki mama ya bolole, lingomba oyo nde etelemaki te. Tata bakangi ye, ah, namoni ebebi nango, bana misato natikali na bango, nani akobokola bango? Malamu nasala oyo elingi nga. Mais mama akanganaki na pasi na ye, kaka likambo ya Nzambe, kaka likambo ya Nzambe. Yango wana ye amonaki mpasi mpo na biso. Lelo esengeli na biso tosepelisa ye. Eza boye te? Molobeli na biso na ndako, ata tata asiliki ndenge nini, yo mama oyebi technique na biso ezalaka nini? Ale apemi moke moke, obengi ye: "Robert, tata dodokolo, naza na lisolo." "Lisolo nini?" "Ah, likambo wana namonaki vraiment boye boye, okoki kolimbisa te?" Kino kokoka ye asilisa likambo wana. Ezalaka boye te? Mama Mwilu mpe molobeli na biso kuna epai ya papa Simon Kimbangu alobi: "Bana, botika kolela, nakende nazala pembeni ya tata na bino mpo nasengela bino." Na 59 wana ewumelaki te, tozwi tozwi reconnaissance officielle ya lingomba na biso le 24 décembre 59. Mbala moko tozwi reconnaissance ya lingomba, tokomi na 60. Ewumeli te, indépendance ya bonzoto eyaka te. Bamama oye, aza molobeli te? Ebongo yo olobi nini? Olobi nini? Bato mosusu okoyoka kimvuka bamama eza nini, esalaka nini? Mais soki moto alobi boye, elimbisa ye, azangi boyebi. Na njili balobaka diambu tuku diambu sina. Likambo ezalaka na origine mpe ezalaka na libandeli. Eza boye te? Babandaki bango mibale, mama na papa. Papa akei, mais mama alali te, atiki mosala te, akangani nango kino lelo mosala epanzani mokili mobimba. Yango wana toyokaki papa Diangenda alobaki ete place nyonso abandaki kotambola, foto ya mama na ebandaki kozala wapi? Na poche. Soki atie mikanda ya leta, atali eske foto ya mama ezali, azwi foto ya mama atie. Bamama oye, yo mama komikitisaka te esika ozali. Mono mbe mwana nkento kwani eka mono te lelo te. Oboti bango misato, mibali mibale, mwasi moko. Bi oboti bango 6, basi misato, mibali misato. Esengeli bango nyonso soki classe basala nini? Kokabola te, ngewa nkento vwanda kwaku te. Mama Mwilu alongola biso na bowumbu wana. Eza boye te? Tangisa bango nyonso, bongisa bango nyonso. Nzambe nde aponaka, ayebi ndenge akosalela yo. Soki mpe koteka, yo mama komilembisa te, kotikalanaka na ndako te banda tongo ti ovandi kaka te. Salaka mosala moko oyo ekosunga yo, oyo ekosunga misala ya Nzambe, oyo mpe ekosunga libota na yo. Toyokani eh? Fete monene oyo totindaki bamama bakendeki na Nkamba kokutana na mokonzi, alobi bangombe ezala ebele. Bamama oye, banani bakosomba bangombe wana? Banga Kinshasa. Mama ateyi biso ya miroir ezalaka liseki te. Baslogan na biso ezalaka slogan te, eza barevelation Nzambe azopia biso. Bato nyonso bake kopesa bapapa ve me papa alobi nini? Yo Kinshasa zonga kende osombela nga ben, me yo Congo Brazzaville lukela nga kaka 10 000 dollars. Komikitisaka te mwana Kinshasa. Atuni papa Surbenz, bino na Kinshasa nasala nini mpo na bino? Napesa bino nini? Mama alobi Polo kati na boloko, me ntango baninga bakanisaki ye batindeli ye biloko, alobi bino boza bolingo na nga, nga mpe naza bolingo na bino. Bamama oye! Biso na Kinshasa awa toza bilombe, epuis RDC mobimba pie lingomba mobimba, biso nde loboko ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Eza boye te? Na mokolo wana le 27 avril 2015 oyo, banda kobomba 5 francs, 10 francs, 20 francs, pesaka tike na yo moke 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 moke. Na mokolo yango vert blanc ndenge boyindi lelo, eyinda lisusu. Bamama oye, kokende luka su uniforme na ville te. Tuna kaka mama responsable na bino, mama uniforme nakozwa wapi? Mama responsable akolakisa esika uniforme ezali. Kokende na ville te. Bato bawana baza na ville baza ya biso te. Eloko ya yo tozosala yango mpo na nini? Yango wana biso esi tozwi nzela ya kozwa oyo ya biso moko. Otuni mama responsable, soki oza na 2000, 3000, 1000 francs, tia ekoka 18000, apesi yo pièce mobimba ya mama Mwilu, kitambala ya vert. Toyebi ndenge tolataka. Totika makambo ya kolata oyo ya bisangisa sangisa, ezosepelisa tata mokonzi ya bule te. Tomonaka ba musiciens basangisaka uniforme, ba fliki basangisaka, ba surveillant basangisaka, banani basangisaka? Biso bamama. Okomona blouse moko boye te mama, ata na tombola okomona ba blouse ya pembe ya kitoko ezali bongo te eh? Kitambala na biso ya maamulu eza kaka 2500, pièce eza na 18000. Soki mpo okoki 18000 pièce te, somba maputa mibale 13000, malembe malembe. Eloko na yo moko, yo nde okobongisa yango. Ndako na yo moko, yo moko okotia yango propre. Lopango na yo moko, yo moko okopesela yango mibeko. Eza boye te eh? Keba na ba uniforme ya tsanga tsanga. Biso papa Diangienda, papa Mfumua Longo, papa Kulutu, papa Mfumua Mbanza batikelaki biso mama Mwilu oyo ba mama na biso balati awa. Bomoni mama, botelema, botelema ba mama bamona bino. Omoni uniforme na biso, soki mpe ozwi nanu polo te to Lacoste te, somba ata blouse ya pembe na tombola, foulard na yo ya vert. Toyokani eh? Mokonzi alingi su batsanga tsanga te. Tolanda exemple ya bana na biso ba musiciens, bana na biso ba flûtiste, bana na biso ba surveillant. Ata mikolo mine ba surveillant baza kaka na verre na bango. Biso pe toza na mama Mwilu na biso, tolata yango. Ba jeteki, ba dirigeant, robe azunganisa, batu na batu. Papa atikaki likambo wana, il faut kokokisaka yango. Mobeko ezalaka na makambo mingi. Nga nasali nini? Est-ce que wana eza lisumu? Oui, eza lisumu, pamba te papa alakisaki batu na batu na likambo na bango. Tolekaki na Ngaliema. Ngaliema nde abandaki, en tout cas ezalaki kitoko. Toleki na Monga Fula, kitoko. Vendredi ezalaki na Bandal, kitoko. Lelo tozali wapi e? Ekozala ndenge nini? Bamama oye, mama responsable ayebi. Tobandaka na 1000 dollars ti likolo. Soki bosi bokokisi 1000 na bino, ata boti 1200, 1300, wana toza su na problème te. Mais na se ya 1000 dollars, moyen biso kozonga? Bamama oye, Selemba oye, Selemba oye, Selemba oye. Lelo tokotala esaleli na bino. Papa comptable azali awa, akolakisa biso ndenge nini Selembao bamama basalaka ntintiani. Na ntango oyo tozali ntango lisusu ya kozala na makambo na mutu te, okozala kaka makambo na papa Simon ki motema na yo kaka papa asengi nini, papa alobi nini, tosala nini, toyokani eh? Moto aluki yo makambo kima, moto aluki yo makambo boya, Moto azali ko provoquer yo kolanda ye te. Yo likambo no kaka na Simon Kimbangu Kiangani. Est ce que 2000 ya Beni napesaki? Est ce que basengaki boye napesaki? 10 dollars ya le 6 avril napesi, bikateli ya le 27 avril apesi. Papa alobi aza na posa ya mbongo oyo ya biso ba mama ya makala, ya pilipili, ya tomate, ya mungwa. Eza boye te? Eza boye. Yango wana mama kokangaka maboko te. Ya alobi nautaki na bino na lola, nakitaki na bino na se, toya kotonga lingomba ya nani? Sikoyo abenga ba mama misioni? Abenga ba mama ya mupe? Akitaki na biso, toya kotonga lingomba ya nani? Eh, kozalaka na bikakola kakola te ndenge mama ateyawa na keti keti te baye lisusu biso tokanisi bayaki na makambo nini da eh, eh. Biso toye mpo na kotonga lingomba ya nani e ya Molimo Santu. Sepelisa mama Mwilu mpo na mama Mwilu lelo mama yo okomi mutu mpo na mama Mwilu mama lelo yo oyebani Mpo na mama Mwilu lelo yo mama ozwi respect. Kala mwasi atelema vraiment papa avandi ya mwana mobali ateya ezalaki basi kaka na nsima ata boza na matanga batata nyonso na bakiti bamama wapi na mabele lelo ezalaka okomi na matanga luka kiti yo mpe sala nini esika mpe famille bazoloba makambo yo mpe vanda oza mpe na motuna tia mosapi sala nini bamama oye mama mulu asaleli biso mosala monene mosala kitoko mosala malamu lelo mokili mobimba mwasi ayebani grâce ya mama mwilu le 27 avril ata bacamion 10 emata nkamba papa soki asepeli biso tozwaka nini soki mokonzi asepeli biso topambwami tozali awa mingi bato ya pasi me papa abongisela biso bakimbangiste ozoyeba te ntongo ekotana ndenge nini butu ekoyinda ndenge nini me mikolo nyonso ozovivre eza boye te eh? yo moko oza komituna oh lobi balambaki madesu lobi kuna tolambaki mfumbwa mbongo yango ezowuta Ebeto bien, ebeto. Biso toza na Nzambe na biso abongiselaka biso lokola bato mosusu te. Wana azalaka na conviction mama ke eza bongo. Ye abongiselaka biso, yo mpe bongisela ye. Yango asengaki biso topesa ye confiance, ye mpe akozongisela biso nini? Pasi ekabola yo na Nzambe na yo te. O oh, ngai pasi, ngai banda tobanda, o oh, ngai boye. Oyo ayikaka mpiko kino suka azwaka nini? Lifuti. Kangama na pasi na yo, un jour okobosana pasi wana. Eza lokola mama aza na zemi. Pasi, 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 mokolo akobota pasi eza nini? Esili akomi kotala mwana yango. Eh, ha, mwana oyo pasi amonisaki ngai, mais abosani ezalaki ndenge nini? Ezalaka boye te? Eh? Kotala lisusu nsima te. Bato bazali koya na centre, baoyo bayaka na centre tia misapi. Omoni moke eh? Moke mingi boyaka te. Oyo boyaka bozomona ba témoignage eh? Mama wana autaki Amerique ya mama Olangi akendeki Nkamba bazongaki lobi me alobi mama banda lelo nakomi nani me lere ye ayaki akanisaki akoconvaincre ako biso makambo azali koloba natali ye ngai nalobi yo oza nanu na, na zero ane bamama oye kende nkamba ntango aye achange te yo sokomi mosika kotala su nsima te bamama yo okomi mosika okomi na universite monene bawana baza nanu mosika mama ya misioni mpe azalaki mercredi bamama bamonaki yo bayaki centre ngai nalobi nde makambo nyonso olobi solution wapi ye tofuti tike ake nkamba aye mama nakomi kimbangiste bamama oye. Bongo yo moto oso okomaki ozoloba nabimi kimbangiste, okozwa nini wana? Pasi te, pasi kutu bien. Elobaka papa de la ville, bango nde bakolanda biso, me biso moye tozonga nsima. Toza na Nzambe ya solo ya bomoi oyo azali komona, azali koyeba mayema koya alobi. Soki mpe alobi likambo, esalemi. Mabondeli, mondimi alongaka na nzela nini? Yo ovandi kaka na ndako, Nzambe akoya kolongisa yo? Mwana na yo ayaka klasi te, eske na suka mbula akozwa bulletin? Bakotanga na nombre ya bana? Soki nzoto eza malamu, problème eza te. Na ntongo sala makasi, kota culte matinal. Na pokwa mpe sala makasi, kota soirée. Babeko mpe sala makasi okotaka. Toyokani ya bamama? Kolela bamama nde ekendeke noki, epesaka basolution na baproblème. Kolela bamama ekendeke mbangu, epesi mpe solution. Bamama oye, kozalaka na bakomite ya freinage te. Ntango bango bazoloba, yo ti commentaire, yo na bango bokomi ndenge nini? 2000 lisusu ya ben eh, ebeto bantu le 6 avril ilweki ebuna 2000 diaka kokota te. Esika 2000 wana ekouta, mbala mosusu mpe yo koyeba te. Nga kaka mokolo yango wana basengaki biso 2000 2000 na Nzambe merci, kaka yo kokabelanga mama pokwa na mwana mwana mobali moko. Mama e, ngai nazobala, me nayebi yo mpo na kokóma na libala wana ekozala mpasi. 10 dollar yango oyo, ntango okoyoka ngai nabali yo, somba koka na yo. Atindi obi atindi te? Nalobi kamata, kende kotika. Bamama oye, omoni kobetaka mabaku te na bikateli, koyimayimaka te. Ye moko akabelaka biso. Ndenge nauti koloba awa ete banda le premier ti le 30 boza kolia, boza komela, tata asalaka te, mama mpe aza na eloko moko ekotisaka mbongo te, me bozovivre ndenge nini? Miracle na ye moko eza bongo te, eh? Kokɔtaka na komite ya bato te. Lere bakutani misato mine, eh, enkidiaka batele kuna, eh, balobi le 6, le 6 avril 10 dollars, 10 dollars, eh, mono nkutu savo, eh, mono eh, kwenda kai kwenda nga mamu mawu, eh, eh. Bamama oye, sala mpo na place na yo moko. Mama wana ya mama olangi lobi, mama napesa nini, mama nasala nini, mama nabanda na nini? Yo sokoma mosika, ye azotuna abanda na nini. Bamama oye, tokobenda molai te. Ngonga yango wana, makongo ezokende 14 heures moins le quart. Ntintsani tozosala nkombo ya Ntintsani académique, towumelaka te. Papa pa ata 2000 dollars soki ekoki awa, mabe to malamu? Bamama oye, ozwi makasi, komaka centre d'accueil. Papa Diangende alobaki atiki biso bamama wapi e? Mokolo ya misato soirée na biso ezalaka wapi? Eyo oyaka, tokɔtaka soirée wana. Soki oyawa, bakokonte yo te. Papa alimbisanga, à moins ozala malade, à moins ozala na liwa, à moins ozala na baproblème mosusu ekangisi yo nzela. Soki kaka na bolingo na yo, ah, monongo na centre kikwenanga, oza kobuka mibeko. Mpo papa Diangende alobaki bamama nyonso mokolo ya misato rencontre na bango wapi? Yo oyaka te mpo na nini? Oyaka te mpo na nini? Olongoli nkombo ya bomama, okóma na nkombo mosusu. Me mama Mulu avant akufa alobi: "Papa Diangenda, papa Kisolokele, papa Dialungana, bozolela mpo na nini? Tala bamama na bino." Bongo soki bongo te, sikoyo yo milongola mama, okóma na groupe mosusu, mais soutien na nzoto ezali, maputa na nzoto. Papa mpe apekisi pantalon. Tata, mama alata pantalon te. Yo elamba nini okolata? Bamama oye, kimbangiste, yo oza na Afrique, oza na nini? Mwasi nyonso kimbangiste d'office aza wapi? Oza na Afrique, olinga olinga te, ozwi batisimu, okomi na lisanga nini? Mokolo ya misato biso nyonso rencontre wapi e? Mibeko ya mike, mobeko ya monene, omona osalaka yango te, oyibaka te, ekobo te, obundaka te, me kamwa mobeko ya moke epesi yo pasi. Eza boye te? Mama na biso moko ya Ngaliema, mama Nzimbu, apolisaki biloko na ye nyonso ya bilanga. Abandaki oteka na Simba Zigida. Soki ekomi mokolo ya misato, ye akende na wenze na 14 heures kaka nakangi na 14 heures, baclient basali nini? Ah, nakokende 15 heures, 15 heures moyen te, 16 heures, 17 heures, 18 heures akangi biso mpe awa na 18 heures tosali nini? Mbaziki ya tatu kaka. Ekoma mercredi ndenge moko, ekoma mercredi ndenge moko, ekoma mercredi ndenge moko. Mokolo mosusu alali na butu, papa alobi: ah, na oyo ozobatela, na oyo ozobatela, na oyo ozobatela, mais oza na problème na mama na ngai. Abi: ngai na na problème na mama na yo te, nasali ye likambo te. Afuti tike, ake na bilanga na ye na plateau, akuta basafu nyonso esa nini, mama nyoko na se nyonso esa nini. Alobi: ah, ngai nazocomprendre te, banani bazosala ngai makambo ya boye? Ngai na mibeko naza mpenza ngwi, bongo makambo oyo ezowuta wapi? Ifo nakende Nkamba. Marie Ndongala moto alingaka mbongo ebele, nzoka mama Mula alingaka mbongo ebele. Mama yo ebandi na 1000, nalobaki to nalobaki te? Ah. Tokotonda maye mama apesi biso na kombo misato ya bule, na kombo na Tata, Molimo Santu. Oleki na ntinsani animatrice.